L'État est congolais, donc c'est notre État. Quand on parle de la richesse congolaise, je suis aussi de la nationalité congolaise. J'ai droit de jouir de toutes les richesses de ce pays. Ce n'est pas dire que na fenêtre, on dirait biso toza batu mususu. Ndeko Eliezer il faut abima. Toi na posa na ye. Ndeko Eliezer asali nini? Tolingi tomona ye tomona mwana ko lopango tolingi tomona ye asali nini yango likambo yebani pete bokangie bochie wapi? Molobela babola ko la biso bochie wapi? La voix de sans voix na kati ya Congo yo bochie wapi bolingi bosala ye nini biso ba mama tolingi Ndeko Eliezer bozongisa ye tozana posta ya liberté ya Ndeko Eliezer bakonzi ya mboka boyoka soni ba émission ya boyezo pesa soni na kati ya mboka bokokanga journaliste oyo alobelaka babola lelo lokola bokangi ye soki likambo ekwei awa lelo bokoye bango ndenge nini po molobeli ya babola ye wana zali te nani yango akolobela batu boyoka soni bakonzi boyoka soni mutu oyo asali mabe te bakangaka ye te botika Ndeko Eliezer toza na posta ya komona ye na miso tomona ye boyoka soni mutu oyo escroqué mbongo ya batu 40 millions oyo ake koteka diama ya batu bokanga nde mutu wana botia ye na prison bobimisa Ndeko Eliezer bokanga soki ngoi wana soki ngoi botia ye na kasho po yende a escroqué diama ya batu pardon bakonzi ya mboka toana posa Ndeko Eliezer molobeli ya babola toza na posa na ye tomona ye bobimisa ye tolingi kutu poso esila te toboyi boluka guerre ya biso na bino te bolibere ye azali molobeli ya peuple congolais boyoka pasi oyo basali biso journaliste ya babola bazwi bakangi ye boyoka pasi oyo ça fait vraiment très mal esali ngana ngai passe ngai moko na personnellement pasi po ba ebele lelo yo so itoza quand même na expression liberté ya koloba boye po ne Eliezer po na likambo Eliezer na likambo oyo salami face à face na ngoika sange esali biso passe et yengo ikasanje ayeba ke lelo ezaye elobe ko taba mususu akoki ko pénaliser te ke mutu na mutu mususu asali likambo mutu mususu innocent za la pénaliser za la sanctionner po na likambo ya yebite mutu asali ndeba maka mutu mususu taka na wela esi azo mona kaka lelo ka lobby ya mutu ko renye ayeba ke kitu double on assiste dans la période na ye pe dans la période na ye et so on s'attendre que lobby ko tala kaka ye ba mutu place wana ya banaka nango te ka sanjina zo s'adresser na yo ke la poste wana mutu banaka nango te okuta ba mususu wana ba mususu pe ba remplacer yo et so on porter garant lelo ke yo lobby ko zala mais ko zala mawana ba ko zala ba ko maltraiter lokola ko maltraiter ba mususu wana pour na pouvoir ezaka nango eloko chaque chose a son temps lokola temps na yo zo mona ke za yo et yeba ke lobby ko zala yo te mais yeba ke journaliste ko tela ka journaliste ne pas pression surtout bana ko zala pas za préféré mais gouverneur ba ko pesa poste gouvernemental ta bana vana nango puisse dali place ta classe tangela poste du gouvernement ya gouverneur ba patangela kango te mais que journaliste batangela kango oyo Eliezer alobela rapport na biso population pour na biso peuple lobby de génération to bana ko lobela ka pour Eliezer alobela ka biso nyonso po to ça bien mais comment et comme que ba komi ko bomba ndeko na biso so mutu mo alobelo mo boye fo bokanga ye fo boma lelo nga na solo na ba onisien na tuni bango question comment li papa et comment mutu fa defa maintenant est normal te li papa mutu fa defa li pa fo lia est ça normal te Ngoika Sanjakangi diama batu na mbujimai alors mukolo diama kufi na souci ya diama na ye famille na ye ba monaki ke basali justice na niveau kuna ezo simba te nde ba décider ba ya awa koya na ndeni ba tali ba journaliste ba yeko société Ndeko Eliezer pour que ameka un peu pour ça l'émission pour que le monde entier to ba congolais ou bien ba kondimuso bazawa ba intervenir ba yeba likambo yango Ngoika Sanji eloko nga na koyebisa ye ayeba que vie oh yazo touché na presse bazalaka na accès partout dans le monde Eliezer azala kola makala moto basimi makala moto alors faut Ngoika Sanji ayeba que yé a touché place ba touchaka te dans l'arrestation basali Eliezer les arrestations moko violées par la loi na lien na ya du travail azana ba travailleur azana entreprise na ye azapena mwasi na bana na ye azakuluna te soki ezali na procédure moko okoki kolandela yango na ndenge moko ya propre ou soit azala ndaku abandaka koyaka ko ba audience ko répondre
mais bango basaleli bongo te bazwi bakangeli biso ndeko écoute makambo ya diamant on était comme na Belgique ayebi yango te baye ko solliciter pe asengaki droit de réponse yango ekasange aya ko contester famille wana si que ça vrai ou faux aya na ba preuve batoko bango ekasange bo effacer ba histoire politique parce que ce sont des gens oyo ba memeli batu désordre na mboka ko banda province ya Mbujimayi soko tali lelo bandeko bazokumba ba moto mingi pe bazaya misala diamant kuna mais abomi ba faire nyonso bandeko bazoya ko lukawa embouteillage ekotiao et en plus ceux qui otali bien kuna na Mbujimayi ba homme d'affaires ba diamant faire ba komi parteur pour nango ekasange ba congolais nyonso boko tali kambo bo s'appliquer nango eza pas sur exibition na minute to za liboso lelo bana na ye ba ko vivre ndeni papa za na kasho bandeko ba futa mandeni oyo bazaya musala na ye parce que ça pe na entreprise na ye ba dépendant na ye bolingi ke bandeko ba kota chômage awa maison ba ko payer loyer sundeni to za la paix bato ba analyse ya baka ngo bisase ko mene munene abo bandeko so moto abano so moto te bia abano bula ta na carte to na kana atika li mongo so ke sala patu basana simana ye kona ndeko lese atika buso ba tikala ye Mbujimayi to tikala Mbujimayi osana kana ye bando baso bula ba moto osomona bando baso bula ba moto wa ngoka tikala Mbujimayi ayeka na mbena ye ala ni lese wa akoko yeke koko lese tori ko la ndego c'est la police. C'est la police. Kishasa, et comme elle est à la mounene, elle a le pana, Kishasa, comme elle est mounene. Ye, Asalaga, elle va Asalana. Pendant de Palestine, le Bobanango. Yes, Alibana, Lupam, mais ye, Asalaga, Lupam. Sangabale na waya wa lususu te aye bise sangabale na waya lususu ate na kata chini